Bonsoir Bandeko Bozolanda Biso à travers votre chaîne Vision Plus Télévision. Merci de vous avoir abonné et de partager des vidéos et à aimer vos vidéos. Merci beaucoup à tous les abonnés, il y a Vision Plus Télévision. C'est moi votre humble serviteur, Jerry Kobetok, c'est 207 de la presse, Mobala Litutu, Yamoumana Zolo, préfet de discipline, Bati Lukwebu de la presse. Merci beaucoup, Nabino tout Bolandaka, Jerry Kobetok. Merci beaucoup, na bana membre Nyonso. Merci beaucoup à notre coordonnateur Trésor Walukonka, Napesio Bambote Ebele, sans oublier Jack Kanangila, Nasima Caméra, équipe technique Mobimbaya, Vision Plus Télévision, Charmal Outadila, et Nabo Sanité, Bana membre surtout, il y a Vision Plus Télévision, Napesi Mbote na Salon Bercy chez Jackson Mangala, Salon Bercy, c'est Jackson Mangala. Chez Jackson Mangala, donc salon Oyo, salon Mounene, Oyo. Merci beaucoup na maître chinois Kilo ya Matete na Londres na Pesio Bambote Belé et puis na Beau Sanité Maman Pasteur Titi la Source na Beau Sanité Daninzi la na Diblin et puis sans oublier Guy Semakala grand prêtre Nazo Lelo Mabe. Merci beaucoup na Nancy Manchale ou ya une assistance toujours au four au moulin ya ko assister Jerry Kobetox a ko sala musala. Merci beaucoup na bandeko tout bozolanda biso na Vision Plus Télévision. Kofi Olomide bokoto boketu premier le baka bokoto mais ça rien en face que maïs et le bas papa chéri. Alors Kofi Olomide a longi procès et bomoni nenge vidéo wana e uti ko circuler bomoni Kofi Olomide azo sepela que liberté naie to vérité et triompher toujours na mensonge oyo bandeko na biso ya basi babandi ko kosango depuis 2001 tikino lelo on a 2021 Kofi Olomide enfin France justice ya France a sali musala naie Kofi Olomide o ba danseuse ba lobaki ke a viola kabango akanga kabango na ndaku asala kabango makamususu oyo na bango balongo ba lobaka mais tangu biso ba pandisa ngoto bande ko loba bato balobi ke tozo kote la Kofi Olomide afuti biso mbongo. Et puis bandeko na biso ya ba combattant lokola ba bokechu ba isombo na ba combattant mususu ya ba mama mikolo bokendaki na procès ya Kofi Olomide pona ko telemela ndeko na bino congolais zo samba mais boke ko telemela ye po ba katela e 20 ans lelo bosuki wapi Kofi Olomide enfin justice ya France a katili kamu aza innocent. Moko ba combattant botala rapé combat au bokotaka. Bozomona ndenge nzamba zo misabino na poisa Fabrigas abeti concert. Kofi Olomide koto alongi procès. Bitumba bozolo bundisa ba musicien. Toyebi ke ba combattant belé bokendaki na sima ya bana wana ba danseuse wana. Pona ko kosa makambu. Tokena na réalisation kuna tozwa réaction ya ba mama parce que ba danseuse ba koselaki Kofi Olomide makambu baza ba mama baza basi. Toki ko zona réaction ba maman na biso totambola ki na balabala ko zo réaction na bango par rapport ya ko sepela o Kofi Olomide zo sepela par rapport ya procès o Kofi Olomide longi parce que Kofi Olomide pa la ki kaza chrétien azali mwana oyo alingaka babante limpate tika na lo babongo azali moto oyo alingaka liloba nzambe akendaki na kamba tokoloba nini résultat ya kamba toto koloba résultat ya nzambe Kofi Olomide longi procès tokena na micro balader na biso tozwa bandeko ba mama na biso balobi par rapport ya ndenge procès wana Kofi Olomide longi et puis na ndenge ba danseuse ba kosela ki e makambu lelo Kofi Olomide longi tokena image et bongo tozonga juste après. Merci beaucoup na kolexanga na bilili ya Vision Plus Télévision. Merci beaucoup de misaki bango ke Kofi Olomide akiko kosamba akolonga plutôt tobaki Kofi Olomide ki kosamba akolonga ye wana lelo Kofi Olomide déclaré alongi tolo basuni boketue yakana kotonga manda kamboka ba mama biso za kubukana isombo likambu nini na ba musicien congolais
ba mama oyo boleka ki boloba ki pona Kofi alongi na bobo santé Kofi ki na kikamba Kofi ki na papa Simoki l'église papa Simoki mbao Kofi ki asambeli là ki na poto alongi bozo ke ne kofunda mutu bozo na ba preuve te eloko ezo boma biso za litango zo ke kofunda mutu na ba preuve ko ezo la saki mutu oyo asala ki likampo na zo ke kofunda ye Keko funda mutu na ba preuve sko lelo ba desese ba kineko kufunda Kofi bazaki na bona ba preuve te po bazaki kaka intoxiqué pa ya ba combattant justice yango pe eza ya biso ate ya poto tala lelo Kofi alongi Kofi enfin libéré Kofi enfin abimi vainqueur légende Bolamo oyo sela ba danseuse wana e gangi to bisaki mnoki Kofi akolonga la ba analyse nyonso to banda ko sala to banda ko ba ke Kofi akolonga bomoni Kofi lelo alongi dossier lelo bakati dossier pré Kofi alongi na procès na ye oyo avec Kosamba depuis 2001 si lelo la 2021 Kofi enfin après 20 ans ya Kosamba na procès alongi procès wana ba danseuse ba kwei ba combattant ba kwei ba maman wana ba kwei Kofi alongi en tout cas ba abonné à Vision Plus télévision boye ba ke Kofi alongi bisko za la wana pour la Kosamba coup sur coup procès sili to yeli bino analyse Kofi alongi na ye Kofi alongi des félicitations na yo ba danseuse yi sombo yi bokechu yi tous les combattants bazana sima bokechu bomoni Kofi abeti bino double passe bokoi nde mona Fabregas maestro ye wana beti donc Kofi azali papa ya Fabregas ali Fabregas mona na epasa ni abeti Kofi alongi Fabregas abeti donc liko na ngo bokechu oza eloko te muta batomela na libumu na yo mwana moso yo mele azona ki omoni yango atika libumu na defo lala topesa ko devoir domicile o lala na mabele yo mukolo na mboko omo merci beaucoup na connexion vraiment na ba image ya na bilili na bino ya Vision Plus télévision merci maman bonjour papa babengi na kombo nani kombo nanga Anastasie Yoka naza artiste olandaka pe aux artistes comédiens olandaka pe musique nalanda pe musique nyonso musique profane musique religieuse nyonso nalanda po naza na kati ya Congo na kati ya RDC musique nyonso nalanda alors lelo tomoni Kofi Olomide sali vidéo ba quitter par rapport ya accusation oyo bande bana na ye to ba sali na ye ba danseuse ba fundaki na mboka France parce que bandaki na bangunga ebele utaka ti ba 2001 ti lelo ba quitter Kofi a remercier Dieu alobi lelo azui vérité bimi lelo lilo bano ko za nini iloba nanga ko kozala omoni bible lo bana biso balobelo mabe bakuto na moto lokwa balobela ki mabe ezaki loko ya sala kite para ki nzamba zala ka juste juge pona ye lelo babandaki procès onanga na yebe zala bana na 2001 metala tan oyo kata na 2021 pour mona ke nzambe abundela ka ba innocent soko za na innocent na likambo ebelo mote nzamba ko bundela lelo nzambe abundeli Kofi Olomide ye wana dossier wana katani na bosembo nyonso na kimia nyonso donc c'est que ba danser zona ba kosela kana bango ye makambu parce que preuve lelo monanité ba kosela ki ye makambu fo bazali na posa ya mbongo na bango po eloko nyonso justice na biso même ya mboka na biso même ya poto esenga preuve zala yo koloba na mutu likambo mutu wana sali yango fo la ta preuve mutu asali tant que preuve zala kité justice monique oui Kofi a na raison na pour preuve zate bazaki na posa mbongo na bango peut-être dédommager bango po bazwa même mbongo ngo toko ko jula ngo modèle wana te luka mbongo na ndenga normal ozwa mbongo ya vino po bonga mais ko zonga na mutoki ya mutu to kosala mutu likambo o ya yebite ozwa mbongo mutu na po ko sala eloko te ko bebisa ko tunde vina voilà alors to mona ipe Kofi descente na ye na kamba tanga uti procès wana Kosamba kende na kamba eza nzambe ya tata fumuki mbangu nde mutasali ke procès lelo Kofi na France ba quitter eza c'est que église ya Kimbangisi mutelongisi ye bon eza nzambe ya Jésus Christ pe nzambe ya fumuki mbangu bango nyonso zakaka même nzambe mais akendaki na nkamba po akende ko remercier nzambe na oya saleli po alongisi ye po dossier on ezaki mukete papa ezaki mukete po ko sana ngo pe prison mais le roi monique nazaki innocent nzambe a délivrer nga alongisi nga ki innocence na ngai emonani lelo Kofi alongi yango kende ko remercier nzambe na ye na nkamba akina ozungisa lokumu ne na nzambe po ndenge makamyo se katami na kimia alors pesa na conseil na ba danseuse nyonso to bazolanda lokwa yo pose artiste comédienne malgré na bino pe bozana kati ba bi ba président na bino ba monisa ka bino pasi ndenge ba kosela ki Kofi Olomide lelo bani na kolobisa ba danseuse nyonso to bazolanda bon na koyeko la pona ba danseuse nyonso pe na koyeko la pona ba fille nyonso ba comédienne nyonso
totambola na obanga nzambe musala nyonso tokokosala na vie na biso to sosi yango na nzambe toke liboso mais soto osala makambo ezaka posa enzoto na biso o biso tolingi ya mabe tokota diable na ba vie na biso tokoza toujours échec eloko yo moni eza ya solo te okoyiko bimisango te ya solo tambola na crainte nzambe totambola na crainte nzambe biso bana basi totambola na obanga nzambe totambola na o eza vérité o eza lokuta totika eloko ba danseuse basali epesa ki pasi eloko ba danseuse basali epesi pasi esali malamu te po eloko bango basali même nzambe afuta bango alors totambola na crainte nzambe mutu azotambola na crainte nzambe asala makambo donc ba danseuse bakosela kofi makambo tambola na crainte nzambe tambola na crainte nzambe te pe bazaba na satana ba bana mabe baba na mabe voilà ba vena on a banani moi 2 personnes 3 personnes to comme na ba bonne année na pesi meilleur ve na ngai na Richard Mfwengi na Lyon na pesi meilleur ve na nga na grand frère propre Arthur Magema na kati ya France na kati ya Paris na pesi meilleur vœu na ngai na Sandra na pesi meilleur vœu na ngai na pasteur David Boamutala na pesi famille na mama bave Titi Kikonko na pesi au meilleur vœu. Voilà, merci beaucoup nous on dit même micro na biso ya Vision Plus Télévision. Merci papa. Bonjour maman. Bonjour. Ba bengi ona kombo nani maman? Kombo na ba yebenga mambu mais na koma leo ba yebenga meje mambu. Maman Meje. Alors, lelo biso bato ya chaîne Vision Plus Télévision, toujours ça la micro baladeur par rapport à Likambo ou Ekoela ki Kofi, ba danseuse ba funda Kofi banda 2001, mais lelo nzamba bolingo a libéré Kofi et na France ba libéré ba lobi ki Kofi azana innocent. Mais ba danseuse ba kosela ka ya kangela bango na bandaku a viola ka bango, yo etant que moi si et etant que maman. Okolo ba nini lelo ndenge ba quitter Kofi, ba pesi liberté o bana basi oki ba kosela ki makam. Pona likambo wana bana basi bakosela ki Kofi makambu monke pona bana basi wana bazama ele mingi te pamba te Kofi azaki patron na bango abandai kofuta bango likambo depuis 2001 si lelo to komi na 2021 omoni soki Kofi asala ki ya solo mbe bakoko libérer te même na France wana banga ko bazala bananga condamné kaka chaque temps mais na ngolo nzambe akati abundeli innocence na yende misi donc c'est que ba basi on batu échec batika lokuta à vie na bango pe ba mi bebisi personnalité na bango de ba mi bebisi personnalité na bango pona yozo mona ndenge ni tant que basi mibali bakolinga bango lisusu te bon ata mibali balingi bango mibali bazo ba ki caché na bango sebe ba déjà baza bata lokuta bakosi ke non Kofi asali biso boye pe biso nyoso mokili mobimba eza poto wapi to yebi ke non ba basi wana Kofi a viola bango moko ba misali personnalité na bango lié Kofi asali bango eza bango moko. Alors le conseil ni repose na ba danseuse ba hota le conseil ni repose ça bon mon pona ngai conseil na pesika ba danseuse qui en tout cas tango yé au fanda ki nanda fona bino zakini le côté oye ko luka musala pa muntu a futa yo moi 10 fois au vivre ko ça ba danseuse mini pa bango ba dindaka mai bazani loko muti olobi ba sala nini badindaka mai na bandako na bango bazani eloko moko te baza babola mais ntango aye babimisi ye na carrière à vie amonani aye mpe abandi kotia monoko na patron na ye yango wana apesi bango conseil ntango oye déjà na esika ozozwa mwa 10 francs na yo en tout cas vraiment akofinga sous patron na yo te okoselaki so makambo te mpo makambo oyo okoseli patron na yo ekobalukela yo soki patron na aza innocent. Voilà. Na malamu tika okosela patron na bino maka. Mameje lilobano ya suka j'espère ezaki yango wana mais tozala moment ya ba ve opesi ba ve na ona banani parce que Noël na bonne année déjà yango yo tozokota. On a pesi ba meilleur ve mingi na ba tanti na nga na poto na Allemagne na bana na nga na pesi ba bazan Belgique ba meilleur ve opi bazan Angola ba yamba ya bango to mona na kaka ndi ba ndio mona boeze bandeli mais eza sukati opsi to ba frappel yo so moni nga na robe yo mona nga na biloko ya danger lekina ba danseuse ba ko sa lokuta. Oh